La chaîne des actualités. La chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV. La chaîne. Pesi bino mbote mingi na air ekuteli bino nga ndeko na bino naye lisusu tosolo na émission ya biso bakwa angola vedi tala baka émission ya bakwa angola eza bacongolais na bangolais biso nyonso toza ndenge moko. Napesi Nzambe merci mingi, napesi baabone na ngai nyonso oyo basabone deja na Mabiya Star TV, oyo mpe na sabone te. Bandeko na ngai, finaka esika na rouge, osabone, otie ngonga wana mpo epesaka yo banouvelle oyo Mabiya Star TV akobwaka. Oyo mpike ayebi ke aza mpe na lisolo, okoki toujours contacte biso na Facebook, obeti Mabiya Star Télévision, osengi biso kicamaraderie, toza wana mpona masolo oyo ezoleka na comité nyonso ya Angola. Bandeko na ngai, bato ebele babengi ngai babila star, ndenge nini olobaka eloko, ozoba eloko te à propos ya mwana na biso Rit Musam. Bandeko na nga, naza na méchante moko akosakana te, yango lelo nakobwaka ata mutu libanga te, nakotanga ata koma mutu moko te. Naza na méchante makasi akosakana te. Nayebi te distraction nini bako Angola tozala nango, donc bacongolais bangola biso toza ndenge moko. Distraction nini tozala nango? Problème ya Rit etali bato na nini? Toke epai, tozonga epai. Ntongo Rit asengageki mpo mobali nde wana Manix, seke azalaki sire na motu oyo azosengage na vie na ye, na ndenge akomi na niveau bakangeli lipango, seke ayebaki nyonso tu. Sikoyo bandeko na ngai, bokomi ka likambo kika Rit, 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 botika mwana bato avanda. Bato mosusu bazoloba oyo, oh, lastak fo olobela yango, fo olobela mwana, olobela mwana na ndenge nini? Aza mwana bato, olobela mwana na ndenge nini? Aza mwana lokola mwana nga na boti. En plus bato mosusu bozoloba ke ndenge eza yo, ndenge eza wana, aza mwana, topesa etoli. Bandeko na biso bakwa Angola, bacongolais na bangolaise bapesaka toli bongo te. Soki opesa mwana toli, bavandisaka mwana, ovandisi mwana, otiesi ye litoi na ye, ayoki yo, opesa mwana toli. Toli nini bopesi mwana? Bo bake oyo tolingaki mama na ye, tolingaka mama na yango, tolingi mwana wana akwala na motambu te. N'importe quoi, naza ya kosilika. N'importe quoi, bino kali, bino bolingi mwana na koleka bandeko na ye, bino bakalaki bolingi Rit koleka noko na bokolo na mboka Londres, bino bakalaki bolingi Rit koleka bandeko oyo baza na Kinshasa. Non, boza bahypocrite. Bako Angola toza bahypocrite. Api façon omonake mama mosusu omona aleki na te, ozofinga mwana, aza lokola mwana oyo oboti, ozofinga. Bandeko na ngai, totalaka mpe bavi na bino peti vi na yo moko toza kobombama mpamba te bato bayebi na nkombo na yo te, eza kobombama. Sikoyo kaka mwana na asali tellement ke bato bayebi mama na ye azalaki nde mwana eloko na ye, yango ebimi na réseau sociaux, motu nyonso ofinga mo. Botika mwana na vanda, asali choix na ye moko, ayebi ntina nini asali choix na ye na garçon wana Manix. Libala eza facile te. Avant que Rit asengage na likambo wana, c'est que azalaki sûr ke place nazokende na kei, place azokende akei. Bamisusu bozoloba ke o ndenge eza wana, mpo na nini alingi tata mobima, alingi tata mobima, alingi tata mobima. Bandeko na ngai, mwasi na mobali ekaka ezalaka kaka, mobali azalaka toujours mokola mobali mabe nde mwasi aza mokola mobali. Na bapoto kuta tozomona ku mama aza na 40 ans, akumbeli mwana moko ba 30 ans, akumbeli mwana ya 25 ans, bazokende na bango mpe nini amour eza na kati, nini bolingo eza na kati. Koso Rit alingi tata wana Manix aza soki tata selon bino, problème nini eza wana na kati? Problème nini eza na kati? Botika mwana bato. Bandeko na ngai, naye na olobaka, nalobi na nga kaka, nalobi kaka, botika. Ekolo nini oyo bako Angola, bakongo na bangolais, ekolo nini oyo kaka kofingaka mwana bato, kaka kolobela mwana bato ba réseaux sociaux? Botika mwana bato avanda. Botika, bopesa mwana bato atataki pamba, botika ye avanda. Ezala landi mobali ya mbongo moni na mokili oyo, biso nyonso tu ntongo olinga mobali, tolingaka mobali kaka avec intérêt moko ta koloba ke ndenge aza wana. Hello, moko ta koloba na kozala ke ndenge eza wana, nalinga mobali avec intérêt te, eza likuta. Nzambe kuta alinga biso na intérêt ke tosalele na bosolo bongo. Yo moto ya mokili, tolingaka mwasi nyonso to aza na ndako ya libala oyo mobali na avandisi na ndako, quelque part alinga na intérêt. Mobali nyonso mpe nyonso to mwasi alinga, seke alinga na intérêt. Soki mwana wana Rit alingi Manix avec intérêt, problème na biso kuna eza na kati eza nini? Botika bana bato. Yango eloko eza kosala eza te na bandako na bino, eloko osala eza te na bacouple na bino. Boni ko bamama, botika, batata botika. Garçon a divorcé 5 fois, a divorcé 20 fois. Bandeko na ngai, eloko na ngai baka mwa eloko eh. Mutu moko ta bana na mokili mpo aloba divorcé. Ko soki Manix na basi wana esimbaki te. Donc azala kaka condamné kaka place wana non, akoluka nzela na ye. Akoluka nzela na ye. Avant mwana nakende ke amema amema mobali wana na ba famille. Seke ba famille bavandisaki batalisaki ye. Seke ba famille bavandisaki batalisaki ye. Batalisaki eloko nini akoki kosala, bosike bandeko na mpasi na osala na balabala. Bozo comprendre? Seke bandeko nde bavandisaki batalisaki ye mwana alobi ke ndenge eza wana na s'engager na likambo na nga. Eloko mosusu nano bandeko na nga bana na biso ya poto bowelelaka vie te. Vie eza se moko, bowelelaka vie te. Bolingi ko rush trop, bozowela vie pourquoi? Lelo naye koloba nga nalobi kaka nyonso ekozwa kaka eloba ebimaka ebimaka atiaka madesu kaka. Bana na biso bozowela vie pourquoi? Bowela vie te, vie eza se moko. Bowela vie te, vie eza se moko. En plus nga mpe nakamwaka eh? Na ba age ya bana ba 20 ans, 25 ans, bandeko na nga. Eza yango kaka toli ya pete nazoloba na nga, eza toli ya pete. Na age ya 25 ans, n'est-ce pas bien? Mwana okobala te ke mobali aza deja na bana 6. Surtout bana poto. N'est-ce pas bien bandeko na ngai, mwana soza na 25 okobala jamais mobali aza na bana 6. Ekokoleka na mosu mwana moko mosusu ntango mobali bakokola mwa jeunesse na ye, hein? Alingaki kaka kodia kodia kodia, eh, mwa sentaki moto akoki comprendre. Mais oyo akobala, bien mobali a divorcé 3 fois 4 fois, yo mwana 25 ans, okobala ele na nini? Yo mwana 25 ans, okowela kobala nini? Okowela nini? Zwa temps na bino, zwa temps na yo. Bokende classe botanga. Bokende classe botanga. Na age ya 25 ans, mwana mwasi okobala mobali aza divorcé de la 5 fois, 4 fois. Oyo toyomona ngo na poto kaka koloka. So ye na Kinshasa ngo bakeba na Kinshasa bawela mosusu mpo baya poto, mosusu balandi mobali mpo na intérêt. E na poto biso toza ndenge moko. Na yo ye lelo, na nga na ye lobi, na yo osala 20 ans, 30 ans na poto. Biso toza ndenge moko. Bozowela vie mpo na nini? Bozowela vie mpo na nini bana poto? Bozowela vie mpo na nini? Nazotemaka bana ya 25 ans oyo bolingaka ba papa oyo baza déjà divorcé 5 fois 4 fois. Eza nzela mabe, botika. Bozwa ata na bino. Bowela te, vi bawela yango te. Nasi na loba eloko place wana. Vi bawela yango te. Yo na bilelo na obwaka mutu mabanga te, na ye kaka pona loba. Donc esali nga passe makambo ya Rite nde bozofinga Rite. Botika mwana na Rite avanda. Rite asali ya vie na ye, aponi vie, aza mwana moke te, aza mokolo. Quelque chose na 18 ans, quelque chose na 27 ans, 25 ans, okande tozoloba kaka comme ça bakwa Angola. Botika obame libanga. Bobamba mwana na libanga te, botika avanda na ye, avanda. Avanda, botika avanda mobali na ye. Ye moko soki asimbi te, ye moko soki amoni ke libala na esimbi te bandeko na nga, akobima na ye. Libala, eh, nga namona yango eza lokola nzete ya fourmi. Omoni fourmi soki akoti wana nzoto, abanda kokota kota kota kota, oyo ozo supporter akokota kota, ekoma place moko fourmi akokota yo, na nasi na lobela eloko place wana, omonaka moto moko alâche libala. Omonaka, eh, nzela nazokende, façon oyo bale ozokende, bona okende kokufa. Botika ye. Botika ye. Na minute oyo Manix aza fourmi. Soki asweye te, gloire à Dieu. Soki asweye, Rite akokima ne Manix. Eloko moko ekufeli wana te. Eloko moko ekufeli wana te. Ah, boyeba ke ye abali mwana, abali mobali ya tata mokolo. Bo ba mama boza na poto na mibali na bino na ndako. Yo mama ya 40 ans, oza na mwana 28 ans na ndako. Wana eza nde somo, hein. Malamu nalinga na kutu tata mokolo, ke nga mama mokolo nalinga mwana mwa 20 ans, mwana mwa 18 ans. Oyo eza salite mbindo kele. Botika mwana wana. Yo na bilelo na na obanga mabanga te. Yoka na ye kaka koloba, botika mwana asala vie na ye, botika kochimidaka ye, botika kochimidaka ye, chimidaka ye. Bamo bofinga Rite na ba réseaux sociaux, botika, aza lokola mwana na bino, se lokola mwana na yo asali likambo moko boye moko alingi. Bino ba parents bolingi te, bokoki kofinga te, bokoki bami mabanga pe te. Bokoki kokondane pe te ba parents te pe babokole na Londres. Non. Tala bandeko, biso pe tobokola bana, hein. Tobokola ba tina loba avec tobokola bana. Opekisi mwana nzela mwana bi non, nalingi kaka nzela mwana pa bimi pe avec rébellion. Akepeli ba ba n'importe quoi. Tosala expérience nango. Soki peut-être non na bonga apekisaki, bino bozalaki. Soki mwana na alobiki non, noko nalingi kaka mobali na nga botika na kumbele ka nde na okumbele. Est-ce bino bozalaki? Bozalaki te? Boniko? Botika ba mami kolo, bobimisa mwana bato misisa. Ba mami kolo bozofinga mwana bato. Bino boza mikolo mibali na bino te. Boza mikolo mibali na bino ba maman ya 40, boza mibali ba 28, boza mibali ya 30 ans. Nga ku mwasi mamu nalinga tata mobimba. Na sina na belo ko place wana. Merci beaucoup famille, bo s'abonner massivement na chaîne Mabi ya Star TV. Lelo na baki na obaka mabanga te. Na sina na belo ko place wana. Merci beaucoup na ba amoureuse nanga. Merci beaucoup na ba amoureux nanga. Oyo bokotala ngai. Merci beaucoup. Hein. Na sina na belo ko. Bye bye. Ya bandeko na ngai tokosolola yango omonaka na bamoma oyo bandeko na ngai soki oza vraiment makasi te na momo ezolekela rite bandeko na ngai mwana wana akoki komiboma mwana akoki kosala mabe api mwana na susi ekotela ye soit déjà lisolo ya mama na ye toyebaki mama na kufai na susi nini bato koloba loba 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 bandeko na ngai botika kobwakela mwana na mabanga botika kobwakela mwana na mabanga botika mwana wana ezala mwana na alingi tata mokolo aza alingi soki mpe nani alingi moto ya mokili bandeko na ngai ye moko ayebi elingi oloba mpe te ke soki oza divorce deux fois trois fois okoki obala te non non bandeko na ngai botika kofinga mwana wana ke tel fille tel mère non mama nini yango oyo alinga asalaka mabe alinga mpe mwana asala mabe moto moko te tomona bamama ebele na mboka poto awa bamama ebele eza na kinshasa baza mobulu me baza discipline na bana na bango bangi bana bango basala ata kindumba te bangi bana bango babima te ni bazo contrôler bana bango pamba te nzela bapasaki nango eza nzela mabe bandeko na botika bilobela botika mwana wana please botika mwana wana mwana wana na minute oyo aza ye te na ndako mwana na minute basusi ekotonda ye na motema mpo na nini nde bozobami mabanga oyo peuple ndenge nini oso opesa moto toli ofingaka kaka tofingaka kaka eh mama yo oza na ndako na yo oza na 40 ans olingi mobali ya 28 ans bozali na ndako na ndenge rite alingi ni tata mobimba soki etali bino na nini bokomi okondane to okondane pasteur na bango ya mangemi pasteur na bango asala nini asi aza mwana pasteur na bango non pasteur na bango kosela eshwa te bokomi okondane noko na bango ese noko na bango akosela rite shwa akosela rite shwa te bandeko na botika babiloyo boyoloba wana eza gentil te naza mwa koseka etake mama naza koseka mpo makambo arite botika mwana wana mama bango akufai na souci bolingi boboma mpe mwana na souci yango omona moto aza na eloko na motema na aopartage su na moto te nini azomona te esika nini akokima mpo bati na minute rite akokima wapi bamama ebele bofingi batata ebele bokritike ye papa yo ozela mokolo odivorce ya bongo bala te oza tika mokolo yesu akoya oza ti mokolo yesu akoya nasi nalobeli oko place wana botika bamwa mabanga eluka mwana na asala mabe na vie na ye eluka mwana na asala likambo mabe na vie na eza malamu mingi te botika mwana botika mwana wana merci beaucoup bandeko na ngai botika merci mm -hmm. kata yaya.